Ah bien oui, babi lelo ya sika eye, babi ya sika eye. Tozala zala nango, ezala zala. Mais babi cette fois-ci, tu na Naomi Mira. Naomi Mira, babi biso nyonso osalelaka internet, toyebi. Zwa telefone na yo, kota na YouTube. Okoti na YouTube, yo mpe so osalelaka PC, kotaka na YouTube. À partir ya YouTube, omona kombo mwa kitoko eza wana, Naomi Mira. Naomi Mira, osabone massivement bato bana mposa ba make-up bayekola ndenge nini basalaka make-up, bayekola ndenge nini batiaka basourcils, bayekola ndenge nini basalaka mpo beauté ya mwasi be ya mobali ezonga. Waw, kohésiter te, biso nyonso tumbango na Naomi Mira. Kuna nde place tozwa babilo ya kitoko, bastyliste batai bani, même bafitness, même ata ndenge tolinga tomela, ozwa kuna mpo kuna ya kitoko. Ngai na bino in time. Ma ya sika eye, Naomi Mira. E bana Kini, bana partout, bana Europe, bana Amérique et partout dans le monde, balobi na minute oyo toza susu na ntina oke classe te mpo toyekola esthétique, toza susu na ntina ya kokende cours te mpo toyekola ndenge basalaka baperruque. Balobi veut dire mopepa sika eye, Naomi Mira. Oyo tu alingi ayekola kosala baperruque, alingi ayekola kosala make-up gratuite, donc balobi s'abonner massivement na Naomi Mira. Kuna baolakisa biso comment faire, comment se faire maquiller, comment nde tosalaka baperruque. Donc na minute oyo, oyo toyebi aza na problème ya crayon, aza na problème ya sourcil, aza na problème ya kotia rouge à lèvre, donc allez vous abonner massivement na Naomi Mira. Kuna nde makambo. Balobi mopepa sikeye. Donc abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Naomi Mira eye mpe na makambo nango, eye kolakisa biso bamake-up, banini banini. En tout cas, bana Poto, bana partout, internet mpe koma makasi na Kini. Donc babi bosabonner. Oyo tu alingaka Naomi Barcelone, allez s'abonner na Naomi Mira. Ah oui, ah oui, Naomi Mira est là, la nouvelle chaîne. Vous qui aimez la mode, vous qui aimez la beauté, comment se faire belle, hein, le fille. Bah, si vous voulez, ça, moi, trop belle, hein, trop Barbara. La chaîne, la nouvelle est là. Ici, au Mimona, au Italie, hein, ah ouais, tout ça, maman, make-up. Comment faire les ongles, comment faire la beauté, maman, tout, ah ouais. Abonnez-vous massivement. Et puis, activez la cloche de notification sur Naomi Mira. Le vrai vrai de make-up, le vrai vrai de la beauté. Naomi Mira oyo aye, aye na bainnovation ya bien, hein? Yo oyebi te nde batiaka ata rouge à lèvre, nde bapakola, batiaka ata crayon. Bo excuse nga mpongo mo naza vraiment nde naza awa, naoyekola chez Naomi Mira. Abonnez-vous massivement, hein? Oyebi ti cloche mo eza wana, oke kaka ofini osabonner, ofini mpo banotification nyonso eyelaka yo. Comme ça omeka koapprendre malembe malembe, oyeba kotanda mbeto, kose maquiller, même kolata. Yoka bainnovation, bainnovation ya grave, ya grave. Donc abonnez-vous massivement, bozala dessus te chez Naomi Mira, hein? Bokota. Vous abonnez-vous sur Naomi Mira. Donc Naomi Mira, mwa mwasi moko oyo azolakisa biso oyo toyebi te. Misu mpe toyebi na biso, mais aobakisa biso mwa liyele, parce que tose complétaka kaka. Motu mosusu ayebi koleka yo. Naomi Mira azolakisa biso ndenge nini ya otanda mbeto. Otandi mbeto, papa akotika na chambre, ata kutu idée ezalaki te, mais etandeli kaka ya mbeto. Donc nayebi te kua, nayebi te. Donc Naomi Mira azolakisa biso ndenge nini ya osala baperruque. Mikolo ekoma, omemeli motu perruque na sala, futi yo mbongo ebele. Soki okoti kaka na Naomi Mira, ocomprendre que non, il faut nabeta perruque boye, nazongisa boye. Makeup, neti ngai nayebi ata kotia crayon te, nasi nasabonner na Naomi Mira, nayeba ndeni batrasaka crayon, ndeni batiaka mwa rouge à lèvre, nayeba ndeni basalaka makeup. Naomi Mira, félicitation maman, idée oyo eza vraiment bien. Kende nango liboso, Nzambe apambola yo. Abonnez-vous massivement na Naomi Mira. Na Naomi Mira, bokozwa beaucoup plus make-up, baperruque ya kafu. Bomoni elongi ya Mimika bongo nde ebongi ti mpo nasabonaki awa. Veut dire bino baye bolingaka make-up, bafille ya swag, bafille ya kitsokolilo, bosabonner awa na Naomi Mira. Na Naomi Mira tokolakisa mwasi ndeni akozwa bonzenga. Mama ningisa papa, papa mpe mama koningisa yo e mpo mama aningisa papa. Veut dire bosabonner awa na Naomi Mira. Na Naomi Mira tokolakisa mwasi ndenge nini akozala mama, yeba kobongisa mbeto awa na Mira. Mama yeba osalela papa na Naomi. Salela papa mwa nzombo kaka awa. Soki osabone awa na chaîne kitoko oyo, okomona ba make-up original, ba perruque original, un peu de cils original. Yango nasengi bino bosala nga plaisir ya kozwa mosapi place bakomi Naomi Mira otie point ntango toi wana omona mpenza rouge echange eye na cloche oyesi na cloche toi banotification soki eloko ya sika ekoti bino bokozala deja wana yango nabengi bino bokoto bokoto bokoto. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Wapi? Naomi Mira. Naomi Mira. Kuna so to s'abonner toza dessus te. Parce que kuna so s'abonner au moins ba filles mosusu atieli yo maquillage boye elongi ebimi lokola kaya mwana maternelle désordre. Mais na Naomi Mira so s'abonner baolakisa biso ndeni basalaka make-up, ndenge nini basalaka perruque, ndenge nini moto akosala maquillage, ndenge nini mwana mwasi okoki olamba, ndenge nini mwana mwasi okoki obongisa ndako na yo. Tala yana bandako mosusu okoti boye motema esuki, ndako désordre lokola calendrier. Mais awa na Naomi Mira tokoyekola, ondire papa na mama bavandisi yo baoyekolisa mosala. Moto abote okoyekola, moto akobongisa ndako okoyekola, mutu nyonso tosabone mpo tobongisa oyo toyebaki te, to toyekola oyo torata. Naomi Mira, Naomi Mira, motema esuka.